Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Et na butu et na moi magazine proche de Kinois Kin Live kozala seko wana pona kopesa bino basango ya solo le côté lingala merci na confiance et fidélité au bosala katango yiso basango na mokuse yango yo commandant ya police ngo mokonzi Kinshasa général Blaise Kilimbali basili kozala présenté officiellement mardi au na stade de martyr ngo mokonzi Kinshasa na Libaku ya parade wapi gouverneur ya ville ya Kinshasa Jatini Bakangobila asengi kosila ya insécurité pe ya bambouteillage na capitale Congo Airways et Telmisi misala ba avion misatu etikala ekoki kopumbwate kolandisama na état ya ba moteur na koyoka DG ya compagnie nationale oyo bazali na bosenga ya 33 millions de dollars pona kobongisa ba avion po ezongela misala na mambi matali santé boye ba ete ba professionnel administratif ya santé ba epi na kosala sitting mardi 12 septembre 2023 liboso ya ministère ya finance ezomi na boulevard du 30 juin na commune ya Gombe pona kosenga misolo ya lifuti na bango oyo babengi na kombo ya paye complémentaire sima ko contrôler ville Kinshasa école de Afrique pe mokili to yaka liboso na bilo pona kotalisa maso tokutana kinango nyonse ala te moko na moko aiba boko bia masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kino. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Batata ba mama bana Kinshasa mbote pe matondi ya koyeba ete bozali etuluku pona kolanda basango de kota ya lingala na nzela ya magazine Kin Live édition lelo kofungwama na bilili oyo. Mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki na ndaku na ye ya mosala na cité ya Union africaine père spirituel ya église Kimbangus Simo Kimbangu Kiangani ayabaki ko annoncer na mokonzi ya mboka bokundolami ya botama pe ya bokangami ya prophète Simon Kimbangu oyo yeba na komema kufa ya bato koleka motango ya 100 000 pe ba famille koleka 37 000 mokoka bayebaka na kokangama. Mokolo moko yambo ya bokundolami ya mokolo ya mbotama pe ya bokangami ya prophète Simon Kimbangu mokonzi ya bule ya église Kimbangiste Simon Kimbangu Kiangani ayambamaki na tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na cité ya Union africaine liboso ya mokonzi ya mboka Simon Kimbangu Kiangani abandaki na ko remercier garant de la nation Félix Tshisekedi Tshilombo na attention azali kopesa tango iso na etonga azali kokamba pe na manso ya malamu azali kokoba na kosala ndakisa na misala ya botongami na lombango ya nzela ya kamba wapi mokonzi ya bule ya église Kimbanguste atalisi na mokonzi ya mboka ete ekosunga pe ko faciliter ba visite ya bato ya ndenge na cité ya kamba Nouvelle Jérusalem oyo ekozala na avantage ya culture pe ya découverte ya ekolo Congo démocratique na ngambu ya tata mokonzi ya ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo alaki kozala pene ya église Kimbanguste pe kokoba na koyandola na lolenge ya malamu na babosenga na bango nyonso pamba te initiateur ya église pe religion Kimbanguste azala moko ya baye babunda pona kolongwa na bowumbu ya RDC pe ya peuple noir na kobima ya Simon Kimbangu Kiangani père spirituel ya église Kimbanguste na masolo na mokonzi ya mboka abeti sete pona koloba ete bokutani na ye na tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique ezalaki na moto ya makasi pona intérêt ya ekolo Congo démocratique o etungisami na bitumba boyeba ete na bokangami ya prophète Simon Kimbangu 37 000 familles bakangama pe batindamaka na bisika bayebani te pe lisusu 150 000 martyrs bayebaka na kobungisa bomoi tulubi tibokoyoka. Insécurité na etuka ya Okatanga vice-premier ministre ya intérieur et sécurité ya ekolo Congo démocratique maître Peter Kazadika Konda Tonisami na esengo na mosala ba service ya sécurité bazali kosala o bayibi na kocha maboko na 30 bandits na ville ya Lubumbashi maître Peter Kazadi ayibi na kosenga procès à flagrance pe bitumbo epesama na bato na mobulu oyo. Masanga ebele ya bato mabe bazalaki présenté na vice-premier ministre ya intérieur et sécurité Peter Kazadi na ville ya Lubumbashi na etuka ya Okatanga. Kati na bango, Patricia Nesoko mwasi oyo abotolaka biloko pe asalelaka ya munduki ya bitumba. Lisanga mosusu ezali ya madika kitenge oyo elongo na bato na ye babomaki mutu nzoto mowe ikutu ezali na morgue ya hôpital ya Sendwe. Bilenge oyo bango babukaka ba vitre pe bayibaka biloko ya motuya na bandako ya bato na butu makasi. Lisanga mosusu ezali ya ba oyo babotolaka ba telefone pe biloko mosusu na maboko ya bato na quartier Luoshi. Eteni ya suka
ezali ya babandi oyo bakataka banzela pona kobotola biloko na bakumbi ba camion remorque na nzela ya Kasumbalesa kino nzela ya contournement ya Lubumbashi. Kati na bango miyibi oyo bayibaka mituka na ville ya Kolwezi pona koteka na Lubumbashi. Non, on soit disant preneur. Vous avez négocié prix. Après, bah, c'est que oh, on a né balingé qui non pas. Tant que y a on est au bout d'un preneur. Non, oh, on a ça la carte, il est aux salariés, il est déjà bon. On est dans ça d'après, est-ce que vous avez qui n'a eu là? Oui. C'est pas ça le trafic. Oui, ça me dit. Sima Kosolola na babandi oyo. Vice-premier ministre intérieur et sécurité a pesi longonia na police pe ba service de sécurité au basili ko tchaba tomboki o maboko. Peter Kazadi a saigné na libaku oyo na procureur général après ya cour d'appel ya Okatanga ya kolenge la procès en flagrance mardi 12 septembre po ete bandi moko na moko azwa etumbu ekokani na misala na ye. Tolobi Thibaut Koyoka. Congo Airways etelemisi misala ba avion misatu o etikala ekoki okumbwa lisusu te kolandisama na état ya ba moteur koyoka DG ya compagnie nationale oyo bazali na bosenga ya 33 millions ya dollars. Ezali lisapote kasi bosolo sima kotalisa na nzela ya communiqué suspension ya activité ya Congo Airways na tina ya koluka kobongisa to ko améliorer efficacité ya ba service. Compagnie aérienne congolaise moko kaka o mboka ezali na yango ezali lisusu na makoki ya kosala te ba avion na ye nyonso misato ekangami na mabele ekoki kopimbwa te pona kozongela kosunga ba congolais ya kotambola na kati ya mboka. Congo Airways ezali na bosenga ya 33 millions de dollars américains. Directeur général ya compagnie oyo José Doubier Loya nde a confirmé yango kasi compagnie ezangi ba avion te. Et Sengelinde ekende inspection mingi penza ba moteur pona kobongisa yango engebene programme ya révision na koyoka directeur général ya Congo Airways soki ba ponaki ko suspendre misala ezali kolandisama na ba état ya moteur ya ba avion mibale oyo ekomi na suka ya cycle moteur pe pona ko dépanner moteur moko ya occasion ezali 7 millions de dollars américains. Lokola avion moko ezwaka ba moteur mibale etalisi ete kosengela na 28 millions de dollars américains pona ba avion mibale na o Italie ya misatu. DG ya Congo Airways atalisi ete bakoki kosomba avion ya moke ya occasion na 5 millions de dollars américains pona ko pallier na carence. Kaka na maloba na ye avion Airbus 320 ya sika ezali 55 millions de dollars américains oyo pe ekoki kopesa masima bambule belé misolo oyo ezali ebele makasi koleka boeba ete libanda ya 33 millions de dollars américains. Congo Airways azali na manyongo ebele ndakisa ya loyer lifuti ya batu pempako oyo ezali ya 30 millions de dollars. Kasi DG José Doubier Loya azali na elikia ete soki misolo mipesami na mikolo mike ezali kolanda misala ekozonga. Tolobi Thibaut Koyoka. Nalobaki yango na ebandeli commandant ya police ville ya Kinshasa général Blaise Kilimbalimba Sili Kozala présenté officiellement mardi au stade de Martyr yengo mokonzi Kinshasa na libaku ya parade wapi Jantinimba Kangobila gouverneur ya ville province ya Kinshasa ayebi na kosenga kosila ya insécurité pe ya embouteillage na capitale yekolo Congo. Mokambi ngoma mokonzi Kinshasa gouverneur Jantini Ngobila Mbaka asili kopesa intendant ya commandement ya la police ya ville ya Kinshasa na maboko ya général Blaise Mbula Kilimbalimba commandant ya sika ya la police ya capitale ekolo RDC. Milulumi ya remise ya intendant et salami mardi 12 septembre 2023 oyo na stade de Martyr ya Pentecôte wapi ba unité nyonso ya la police provinciale ya Kinshasa ba ebina komoni selongi na libaku oyo. Gouverneur Jantini Ngobila Mbaka apesi mission mibale ya motuya na général Blaise Kilimbalimba mokumba ya liboso ezali pona ko assurer bokengi to sécurisation ya population kinoise na tina kobunisa phénomène kuluna pe phénomène kidnapping na ville. Mokumba ya mibale ezali pona kosilisa bambouteillage na banzela ya capitale pe tracasserie policière. Mission oyo nazali kopesa ye na misu na bino banso oyo nazali pe kopesa na bino banso lokola mission ya liboso ezali bongo sécurité ya bakinoise na bakinois elingi koloba ke toboyi kuluna na kati ya ville de Kinshasa, toboyi ba enlèvement na kati
ya ville na biso mission ya mibale ezali sécurité routière ezali bongo ba embouteillage etondi meke na kati ya ville na biso ya Kinshasa. Nani akozilisa embouteillage ezali obele bino ba policier ba roulage mission oyo et ya mami malamu na commandant provincial ya sika ya la police ya ville ya Kinshasa général Blaise Kilimbalimba oyo na maloba na ye alaki kopesa ba résultat ya malamu na ba mission pesa melie chef na biso nde apesi biso mission ezakaka mibale kosilisa kuluna ba kidnapper na ba bandi armé o bakotela kabatuna ndako na butu ya mibale to kitisa ba embouteillage pourquoi pas kosilisa to promettre yo kosalela ndenge wana kobunda pona kokitisa phénomène kuluna na ba méthode ya police o tozali na yango pe lisusu asengi na bakinwa ya kozalikanisi moko na la police mingi penza kobenga na ba numéro ya urgence na tango ya likambo to ya likama tolobi Tibokoyoka. Mapinga Ekolo Congo démocratique na nzela ya direction d'administration pénitentiaire ya ba FRDC ba bina ko visiter prison militaire ya Angenga yozomi na 12 km ya ville ya Gemena na Ituka ya Sud Kivu Koyoka directeur ya prison militaire o azali ko senga attention ya bakonzi ya FRDC. Kobika malamu ya bakangami to pe ba prisonnier na ba boloko pe komona ba prison ya Ekolo Congo démocratique kozala na été ya malamu ezali pe moko ya mikumba ya mapinga Ekolo Congo démocratique talatina délégation ya direction d'administration pénitentiaire militaire ya FRDC na Bokambami ya major PMF Mbombo Mwamba Nicole bazobika na Ituka ya Sudubangi na tina ya kolandela état pe kobika ya ba prisonnier ya quartier militaire ya prison ya Angenga yambo ya inspection na bango major PMF Mbombo Mwamba Nicole pe délégation azokamba basololaki na général major Kisimbwe Lamuseni Isaac mokambi ya état major ya secteur opérationnel ya Nord Équateur pona koyeba lolinga azali kotambwisa makambo na secteur opérationnel azali kokamba na kulungwa wana délégation ya direction d'administration pénitentiaire ya ba FRDC ekiteki na boloko ya Angenga na tina ya kolandela soki maso ezotambola na alima na moko ya ba prison ya monene ya mboka etongama na époque coloniale na suka ya investigation nyonso ezalaki malamu italisi major PMF Mbombo Mwamba Nicole oyo atondaki botondi bakonzi ya FRDC oyo bapesi mokumba pe délégation azali kokamba kasi atalisi lisusu ete bakosuka kaka wana te. Na ngambo ya directeur ya quartier militaire ya prison ya Angenga major Zwaka Ngwalo Medar pona ye ezali esengo ya komona visite oyo esalemi 6 ans sima ye kozwa bokambi ya prison militaire ya Angenga kasi asengi attention ya bakonzi ya FRDC na boloko oyo ezobomba bato ebele boyeba ete prison militaire ya Angenga ezwami na 12 km ya ville ya Gemena na Ituka ya Sudubangi Tulubi Tibokoyoka. Ba professionnel administratif ya santé ba bina kosala sitting mardi 12 septembre 2023 oyo liboso ya ministère ya finance ezomi na boulevard du 30 juin na commune ya Gombe pona kosenga misolo ya lifuti na bango oyo ba bengi paye complémentaire wapi na koyoka bango ba bina kotalisa ete soki bazwi misolo oyo te bakokoba na grève. Naba siffle na monoko kobeta ba misusu koyemba banzembo pe ba pne kotumba lisanga lokola moto moko oliboso ya bâtiment ya ministère ya finance na lolenge oyo nde basali ya secteur ya bokolongono ya nzoto to ba professionnel administratif ya santé yekolo RDC baby na ko réclamer mardi 12 septembre 2023 tozali mosolo ya lifuti na bango engemene mosala basalaka mingi penza o babengi na lopoto paye complémentaire sima na bango koyambama na cabinet ya ministre ya finance Jean Fidèle Mboyo moko ya bakambi ya syndicat ya minganga atalisi boye boyebi ete basali baza na grève pe soki bakendaki grève pa matin baza koreklame mosolo na bango me na kati ya mosolo wana eteni ya mosolo babengi na lopoto paye complémentaire ye ministre ya finance nde aza mokonzi na likambo wana na bongo toyaki kovandela ye mpo na kosenga ete afuta basali mosolo na moko mikolo esili toyebi ete na mwa ndamwa mikolo etikali soki apesi mitindo te mosolo wana ekozwama lisusu te na bongo
toti kokutana na cabinet ya ministre ya finance, ordonnateur délégué du gouvernement OD azalaki wana, tosukisi ete lelo na pokwa na 16h tokokomi pa na ye mpona baélément technique pamba te dossier lobby ekoma na ndenge elongo bani epa ministre ya finance eke ye mpe alibere dossier na lombangu. Toyebisi ministre ya finance soki alibere dossier te grève ekokontinue. Na bongo toza koyebisa na baimboka banso ete likambo ezali biso te, likambo eza basyndicat te, likambo eza basali te, likambo ezali ministre ya finance apesa mitindo milongo bani ete bapesa basali misolo na bango comme ça to suspendre grève na biso. Lokola apesi na mitindo te, grève na biso eza kokoba. Elike ezali ete na suka ya ba démarche pe bokutani o nyonso boyokani ya malamu ekozwa makati na mbula matadi pe ba professionnel administratif ya santé na tina ete grève ya minganga ekoka kosila. Tolobi Tibokoyoka. Bapandi sango yekolo Congo démocratique bazali kosenga liberté pour na moko ya bango journaliste Stanis Boujakera Chamala oyo azali placé sous mandat d'arrêt sima ya kozala auditionné lundi 11 septembre 2023 na parquet ya grande instance ya Kinshasa Gombe ezalaki na libako ya boyamba na bango na ministre ya communication pe média yekolo Congo démocratique Patrick Mouya ya Katembo. Auditionné lundi 11 septembre 2023 na procureur ya parquet ya grande instance ya Kinshasa Gombe, Mopandi sango Stanis Boujakera Chamala asili kozala placé sous mandat d'arrêt provisoire kolandisa mana maswana lisanga ya bapandi sango yekolo Congo démocratique liboke lokola moto moko pe na bondeko bakendaki kokutana na ministre ya communication pe média Patrick Mouya ya Katembwe oyambaki bango na ndako na ya mosala pona kotalisa na patron ya communication mitungisi na bango kolandisama na bokangami ya moko na bango Stanis Boujakera azali journaliste na journal Jeune Afrique pe na actualité.cd liboso ya ministre ya communication bapandi sango basengi implication na ye po ete Stanis Boujakera azala libéré pe aiba na kosamba lokola homme libre pamba te azali criminel te. Ministre ya communication Patrick Mouya alaki na komi pesa na tina na yango kasi na botosi ya mibeko ya mboka pe ya sembo na kobima ya liangani na patron ya communication Israël Moutala, président ya 1000 RDC, na kombo ya bapandi sango atel siete, bosenga na bango ezali ya komona Stanis Boujakera, azala libanda, azala mosala na ye na kimia, pesoki ya kosambisama, azala na bokangamite. Notre principale demande ici, c'est d'abord que Stanis puisse comparaître en homme libre. Donc s'il y a des charges qui pèsent encore contre lui, il peut se défendre en homme libre. Donc c'est la principale demande que nous avons faite aujourd'hui lors de cette audience que le ministre nous a accordée. Donc pour nous, nous avons réaffirmé devant le ministre que la liberté de la presse est un droit constitutionnel et que ce droit doit être préservé. Nous avons demandé que les lois de la République soient respectées par tous les services de la République. Et donc, tous les services de la République sont soumis à la loi. Stanis Boujakera Chamala a fondami pour la fausse bruit pe ba fausse information kolandisama na kufa ya ministre ya transport ya kala yekolo Congo démocratique Cherebe Okende Senga Tolobi Tibokoyoka. Talo ya biloko ematili susu na bawenze ebele ya capitale yekolo Congo démocratique kolandisama na ko mata ya taux de change ya dollar oyo eleki bar ya 25 000 pona $10 bakinoa baebi na kolela na bakonzi ya mboka ya kobongisa situation oyo pamba te ekoyeba na komema lisusu kokoso na kobika na bango kolala kolamuka to ya dollar ezali se kozwa ba sincère pona komata na mabele kolo RDC na mikolo tozali taux d'échange na marché esili koleka bar ya 2500 francs wapi na bisika mususu ekomi na 2550 francs pe misusu 2600 francs pona $1 likambu oyo epesi pasi makasi na mombongo kati na mboka wapi mingi kati na ba client oyo bazali kosomba biloko na mosolo ya franc congolais na valeur ya dollar bakomi kozala taxé na taux ya 28 000 francs pona $10 likambu oyo epesi pasi talatina baboki mbela na bakonzi ya mboka pona kolukela bango solution aya likamba dollar ane nyoko la biso makasi neti biso teka na franc to somba na dollar siko tato ndeza ta oteka na franc fo luka o somba na dollar esa mtu pass mbongo penza ndeto bandozo liboso ezate dollar penza enyoko la biso nyonso ebandake pa l'état soki atie rigueur nyonso ekovanda buzoba nyonso bakambisi bazo salo ekosala mato
tala aire ya francophonie aboy dollar toketi ekomi na 21,5 francophonie esili pas dollar ezongi lelo na 25 500 mais bango bato ya leta ngo bapoliticien nyonso bazoleka na presse ya wileria. Premièrement nakoki kosenga na bakonzi ya mboka bameka kotalela biso likambo ya dollar en tout cas ndenge ezokendela ezaka un moment obozo changer na taux moko boye après un temps 2 minutes 3 minutes 2 heures du temps taux échangé ndenge dollar emati bandako mpe ezomata donc biloko mpe bozosomba ngo soki na franc congolais bazobetelo na taux moko ya likolo place à 10 dollars okotia 28 000 francs. Bomati ya taux ya dollar ekomi kotungisa makasi lolenge ya kobika ya bato na mboka RDC. Mbula Matadi abengami ya komaîtriser taux d'échange pona kobika malamu ya baimboka. Tolobi Tibokoyoka. Cabinet ophtalmologique ya fondation na SOP ASBL ezomi na commune ya Gombe zali kosunga babeli ya bokono ya misu olingi ozwa exactitude na bokono na yo adresse ezali se moko fondation na SOP ASBL. Mani alobaki ete na Kinshasa cabinet ophtalmologique moderne ezalaka te. Soki bokanisaka ete pona kobikisa maladi ya miso esengeli kokende na Suisse, Afrique du Sud to pe Inde. Boyeba ete kobanda lelo fondation na SOP ASBL ememeli biso en plein centre-ville na commune ya Gombe mubange na cabinet ophtalmologique moderne oyo ezali na matériel ya nouvelle génération bokomona nulle part ailleurs. Ndakisa, lampe à fente, tonomètre à air pulsé, réfractomètre pe misusu kaka pona kobikisa ba problème nyonso ya misu oyo ezotungisa bino ozala koko, papa, maman, elenge to pe mwana moke. Awa solution ezozwama pe misu na yo ezongi mobimba. Fondation na SOP ASBL ezali na ba service organisé lokola consultation ophtalmologique na ba spécialiste, ba examen spéciaux, ndakisa ya tonométrie à air pulsé pour na kozwa tension ya misu, c'est-à-dire ezozwa tension na musika kozanga kosimba misu, examen ya fondé pe ezali kosalema. Et si l'ouanate, vente ya ba verre, monture, ba accessoire, pe balinette ya ba marque nyonso ezali. Montage na réparation ya balinette pe ezali ko salama, nyonso na prix ya bana mboka. Cabinet ophtalmologique na SOP ASBL, ezali na numéro 100 ya avenue du Tchad, na immeuble association na commune ya Gombe, référence en face ya hôtel Memling. Awa, malade ya misu nyonso ezali ko zolobi ko na facilité. Tolobi Tibokoyoka. Agence de voyage Tour du monde de service ezali kokoba na kopesa ba visa na bref délai na baebanso balingi kobembuka na États-Unis, Canada pe ba pays ya Schengen tope bipai na molongo. Moto na temba koyaki na se ndenge agence de voyage Tour du monde service elalisi bango kao makale kale moyeba ningana ezali te. Tango tolobaka temes nde mokonzi ya lisolo a visa na ingumba mokonzi Kinshasa ezalaka masapote kasi réalité. Sima kopesa ba congolais ebele ba visa ya États-Unis, Canada, France pe ba pays ya Schengen na bamboka mususu, agence Tour du monde service encre correcteur et pesi lisusu famille mobimba visa ya Canada bondimela ngai. Ndenge bokoki komona bango na agence TMS, sima kozwa visa pe kolia repa ya suka, mama na bana na ye bazu direction aéroport international ya Njili. Na esengo, bamati na avion direction Canada. Kaka ndenge tolobaka TMS libanga, tala bango wana na Canada métro esi esambwe. Olingi kozwa visa na facilité, adresse ezali moko, agence de voyage Tour du monde service. Na TMS, promotion pe ezali kasi yangonga moke. Pona balingi visa d'études na Canada et États-Unis pe ba pays ya Schengen nyonso, ezo pesama na $1,200 ya pamba. Visa touristique na $1,100 ya boule. Kasi pona bamboka lokola Biélorussie, Chypre pe Tunisie na $600 ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du monde service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Na TMS, visa ezopesama lokola na film. Tolobi Tibokoyoka. Complexe scolaire Mama Pembe zomi na quartier Bikanga na commune ya Kisenso efongoli bikuke na yango pona inscription na bana kobanda maternelle primaire pe humanité olingi mwana yo atanga na école moderne oyo kene ko commissaire na lombango pamba te inscription ezali ya ofeli. Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba.
école moderne ou etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite, c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeyate mwana andimami na école moderne oyo. Tozali na ba option organisée locaux la maternelle, primaire, enseignement de base, paix humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction paix électronique na complexe scolaire Mama Pemba, anglais paix formation et informatique ezali obligatoire paix à ofele, kobanda na maternelle kino humanité et ce qui wanate complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya fondation Nero Mbungu oyote. Tozali na atelier ya coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique, pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie. Papa mama kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription, journal de classe, cahier à communication, insigne peut 1 mètre ya tissu blanc pour la maternelle peut primaire, et autres peut samaya ofele, dont signé honorable Nero Mbungu Fuma Banga Moyo. Complexe scolaire Mama Pemba, ezali na numéro 44 ya Balabala Batandu, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tibokoyoka. Na basango ya masano boyo ba été de 0 aéro ndenge baloba na lopotonde ezali lolenge parcours ya ba Léopard Seigneur a école Congo démocratique et salemi na éliminatoire ya CAN Total Énergie Côte d'Ivoire 2023 wapi babaki na kobanda na 0 point na 2 journées pe baebi na kosilisa premier na 12 points lokola meilleure attaque pe meilleure défense. Lokola koseko ya Lazare na kunda ndenge école Congo démocratique et sili koseko na éliminatoire ya CAN Total Énergie Côte d'Ivoire 2023 babandaki yango na libungu tulu pona kosilisa na elonga parcours ya ba Léopard Seigneur A et Bandaka le 4 juin 2022 na stade de Martyr yengo mokonzi Kinshasa pona première journée ya groupe I liboso ya ba Panthère ya Gabon wana Hector Cooper entraîneur argentin sélectionneur principal ya RDC pe ba jaune bleu vert ya Gabon babimaki balongi na kolonga 1-0. Na deuxième journée, les bandits ya mboka liboso, ya ba crocodile ya Nil ya Soudan na Khartoum ba fof congolais, ba kokaki kosala bokesenité, pe ba koyaka na mingete mibale na moko le 8 juin 2022 na kotala Sony wana fekofa elongola ministère ya sport, bazwaki mokano ya kokabona na Hector Cooper oyo ba résultat ezalaki ya malamu te. Pe kosala confiance na entraîneur français Sébastien de Sabre oyo momekano na ye ya yambo officiel ezalaki na Lubumbashi le 24 mars 2023 na 3e journée ya groupe I liboso ya ba Morabitoun ya Mauritanie wapi ba Léopard na bokasi nyonso balongaki na mingete misatu na libungu tulu le 29 mars 2023 na Nouakchott pour la 4e journée ba Léopard basalaki match nul liboso ya ba Morabitoun ya Mauritanie oyo sima ya plainte ya RDC na CAF pona ba joueur misatu litigé et que le Congo démocratique ezwaki raison pe longaki na forfait na 5e journée na Franceville liboso ya ba Panthère ya Gabon le 19 juin 2023 ba Léopard na kanda ya match aller na bokasi nyonso balongaki na mingete mibale na libungu tulu momekano ya qualification na stade de Martyr yengo mokonzi Kinshasa samedi 9 septembre 2023 liboso ya ba crocodile ya Nil ya Soudan ba fauve congolais balongolaki Sony ya match aller pona kolonga na mingete mibale na libungu tulu oyo ezali passeport rouge pour la RDC ya kondongana pour la 20e fois édition ya CAN boyeba été sima ya 6 journées école Congo démocratique et bina kosilisa meilleure attaque pe meilleure défense ya groupe I P6 na moto na 12 points Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine proche de Kinois ya mokololele suki awa totoni bino botondi na kombo ya Fabrice Bengwa zalaki na sima ya caméra na kombo ya équipe rédactionnelle mobimba ya Kin Live na Bokambami ya coordonnateur Kadafi Mbumbudi ngala bio tokutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.